Yesu. Yesu. Yaya. Tomona Angelica. Tomoni Angelica bakei. Tomoni batu bakei. Toche na réseaux sociaux pour voir qu'on confirmer biso so eza solo be ya likuta. Toche na ba page. Eh. Yesu. Ote ya batu nini. Na mona ki accident mo esami na Congo. Na koki kotala te aimer la vidéo. Aimer boula, like, partager. Oh eza ya solo be eza ya likuta. Bande kolanga na réseaux sociaux. Totika barando. Tote kokufela Angelica awa. Tote kokufela Angelica. Lelo na oyoka batu bazo benga nga mama sese oche Rafi Tumba na page te nga bibanda na cha match page kangama bande kolanga botapote Rafi Tumba linga bana na ye mwana mwaso a sacrifier vie na ye pona bana na ye atiki bana na ondi mate botapote na live bande ko bova na Belgique bobi Rafi Tumba bo senga no ba demande bo matawa Nzamba lingote ya biso nini batika biso pe to umela to sala ba 100 ba 90 to boko la bana Rafi Tumba femme forte moi ça makasi akoti banjela ba maya kufite o eza base ou beza ya solo bande ko la boza la Belgique partout na France o boyebi ke boyebi Rafi Tumba bo komela ngana bo baso eza ya solo pour la koti nga moko naza mukonja page nga mo naza na page ya munene batu batindeli nga mama sese ozo tia Rafi Tumba te pona nini bo partager live bo tapoter plus la famille so da ki rando mais bo tapoter bo partager bozo mona bande kula na réseaux sociaux to luka pe to luka kimia o mona ovanda ti 2h 3h fo finga ka batu popé manzamba peso eza ya gratos o futi la ngoma ite kurate yo musana yo finga na batu ba misusu mona butu mobimala ite azo souffrir na maladie tande kona so mwasi na kombo ya Rafi Tumba chroniqueuse ba ope ba sala makambo lelo ya sate neto so baboye na koti même na ba page na ko beza confirmer Rafi Tumba azate akufi ba mama bo tapote bande ko bo confirmer nga bande ko bo senga ba demande bo mata bo confirmer nga na partager nan bo ebisa na nga makambo na moyoka eza ya solo te moi so atiki bana Rafi Tumba ndenga linga bana na ye bana Rafi Tumba nini ko yango vraiment so moni mutu azomona sur na réseaux sociaux te ba approche vraiment faut que lukaka bandeko so bon moi so bandeko na ba réseaux sociaux te faut que lukaka bandeko boye ba pourquoi azomona la te bato bazara trop proche na bango parce que non zone di maté bozana lukana ba vidéo to me kotia nanu na zone di maté Rafi Tumba et la lonka buzz et la belle ma chérie même tozo benga la tête to la so misika mais to ninga malheur abaninga te malheur abaninga bon to linga rango te bo tapoter la famille bo tapoter bo tia ba cœur bo tapoter bandeko ba yebi Rafi Tumba moi c'est kitoko boye yango to binzoto eza mabele fier à pamba ma petite Yolande partager tapoter ma petite soda ma petite nama si Yolande la monio tapoter et ça en a bien beau partager aussi na kota na benga na bato ya si ba confirmer nga vraiment que oui si nga pena batine nga ba oui akufi cha la page mais moi na mapele habita bale nzambe na nga bo tapoter na to confirmer bo tapoter live eza passe na mawa Yesu mwana mwasi otiki bana Rafi yo vraiment otiki bana non yo lingaka bana banzela ba mai yo koti
Mame mokili oya nzambe bandeko na nga tomonaki Angelica. Je sais pas. Tomonaki ndeko na biso Angelica akeka kaboyi. Karine asali live. Yesu. Kata nzoto kuna yango ezokola. Elle a sali crise cardiaque, comme dans l'hôpital, docteur Obito Zaki, on n'avait rien à faire. Toi qui sont les comme ça, t'es sur ton tenté, et ça qui est matin qui est comme une motema. Yesu. Nde yango causé crise cardiaque. Donc voilà. Maman nangaye. 48 na téléphone nanga, copain na ucho comme hôpital sikoyo. Jesus. Donc, copain Rafine, on est comme hôpital Sikoyo. Mais on a une nouvelle déjà, il y a 2 personnes. Oh, Rafine a payé un numéro dans Ngunda. Vu que Nandima qui n'a noté, Babylon a boyé. Vu que Baby qui a internet, donc tout aura la guerre, tout solo la raté. Voilà. À ça. Merci. À ça parce que Karine a kolobato osala boy après bimake oza mona mabe ozandoki na calculer mambona nyoso na binonga na ko annoncer nouvelle oté mais étant que humain na meki ko kanga mutema kena na annoncer nouvelle té mais na biti malgré ba polémique malgré ba nini bolingi ka kofika ka batu na ba réseaux sociaux na tuna kibino na 2023 bobi misepso ba bila na bino na 2023 oyo bobi misela biso ba bila na bino bolingi kofinga ka batu na ba réseaux sociaux Angelica keka kaboy Angelica kei bolingi kofinga batu mona mutu lemso zo kanzoto bien te boko vandela boko kofinga batu tango midi pourquoi chance ba Rafine Tumba o babima na bango ba Rafine Tumba babima banda bota mwana ne mwa moso ndenga linga bana na ye Rafine Tumba o ndenga linga bana na koti banzela batiriki banzela mai Yesu bino batu bovanda kawana bozwa kaba matiara batu boza wana kaka ba via batu bino bokozwa mababi un jour au moins la mutalo zo finga za la mbeto hôpital au moins la mutalo finga comment ne ko bela ba problème ko kufela yo to tuna ki bino ngana tuna ki na live moko ba fi nyonso na 2023 po biso nyonso bonga boko tshapso la buzoba to tuna ki bino na 2023 ba bi tshapso ba bilan nem même ba fi ba sala ba live na TikTok même ba o ba YouTuber na YouTube même na ba page ba biso to na ba page ya minene ngelu ki la biso ba problème boye la biso ba bilan la bino ya 2023 bo sobi ba mituka kitoko akufi ya rafi akufi mama bana ebele mama bana linga bana na ye bande kwa Belgique so boyebi mwa lisolo mwa nini boyo no koloba no likama mwa so Rafine Tumba bo tapoter live kitoko eza mabele yaya olata te ozala moche ozala la plus belle du monde yaya okokufa mwana topa Angelica kolala kolamuka mwana mwasi oyo Rafine Tumba mamu mwana moluba nzoto yoko yaya totika bafiera salite fo kolata parce que oza bomoi okola la place ya salite te parce que oza bomoi mais yaya kosala yango fierté kobetela yango tolo te yaya tapote soki oza na possibilité oza na moyen mpo lia lata yaya mais kosalaka yango fierté parce que mama sese aza nango te yo ozobetela mama sese ntango oza kotendela mama sese opo omoni ke yo lata kozwaka omoni yo danger nyonso etikali mukanda ndaku bana Rafine Tumba tiki naoki mabe nazali na susi no na Angelica lelo Rafine Tumba batu bazotindela nga aza mutu apasa munene oyo ayebinga nazwi bafoto ya Rafine Tumba depuis 7h30 nayebi te sezali 8h30 fona verifie so 8h30 namoni batindi ti nga biloko na WhatsApp nga bitala botikala na vanda linga so makambo na bino ba réseau social mitu passe te boyo olukila nga baproblème yaya bavantaka pamba lata sepela mpona lokufi te lala na mbeka kitoko yaya eza mbongono me kobetela yango ntango te parce que Michel aza nango te parce que soki
Kelly azala ngote bien tel azala ngote yo komi komi laksa minene. O komi ko laksa bo tapoter live la famille, bo tapoter la moni connexion pa la ngai, ndire la connexion ben nini bo tapoter. Boza wana so bovani na ba YouTube na bino, bovani na ma réseaux sociaux ko finga midi pourquoi tongo. Ba biso misuso to koma traumatiser na makama ba internet parce que ozala mwana malamu ya bonzambe so ba biba fingo ba fingi yo bino bokosuka mabe to sengi bino ba bilan bino batu bobanda ko finga na ba réseaux sociaux ti lelo bo bisa so ba bilan bo bisa so banda ko bosombi ba voiture la kitoko ba range bo bisa so bilamba bo bisa la biso compte surtout compte tout le monde vimbi d'internet exact. Bakarine wala babike bakarine wala ko mama bakarine donc non la vérité je suis pas chinois je suis pas qui je suis moi na nzambe mais to la vérité au moins bakarine wala ko babika mama bakarine wala ko asambela kaya solo Rafina kufi ko akufi akufi tozo kosa te Julia to kosa nini biso batindeli biso zala telo nazo luka ala ba internet na moni pele la fongoli be Karim Okonja tie a osala live ba Karim wala boye banga ba kufa va poko fingo ba finga mala ba réseaux sociaux ngamoko kutu na koka ngote nazala zem te bon bango bazala bazem bazali na bazem pardon yango bogana ko me ba nduko fingo ba notongo tu pourquoi oyo boye ko ozwa tension ku fit o mona mutu mususu abela kana ya na problème na nzoto ndeti Rafine Tumba beto mona ke moi siki toko femme forte mamu muluba abeli nini ya kufi to lambuki na tongo bo tapoter live malgré ba polémique malgré ba nini mutabomela pe mutu muninga azate Bo tapoter la famille, bo tapoter live, bo tapoter plus. Bo tapoter, bo partager, bo partager. Biso to yaka kaso maramba bien zali. To yaka pour la marando te ponga ko fungo la caméra na ngate o rando na ye o jwanga te. Ero lia mela lobi nzambi. Quand même, nazo courage na benga. Na bengi numéro 1. Bo tapoter, merci. Vicky, merci. Bo tapoter, Caroline. Bo tapoter. Ba na Belgique, bo partager. Même si tu roses proche, moi, ya Rafine Tumba. Tu roses moi, voisin, voisine, bami, na Belgique. Ba tu ba koro ya ko confirmer biso que oui, c'est vrai ou pas. Omoni. Pop biso to saka ba ta ba réseaux sociaux, ba tindeli biso, ba page partout, et ça c'est bon, ba tout, ba tie. Mais tu éviter. Tu éviter sikoyo. C'est vrai ou pas? Il y a ça parce que ebi que Karina Koloba to sala boy après bimake oza mona mabe ozandoki na calculer mambono nyoso na binonga na ko annoncer nouvelle oti mais étant que humain na meki ko kanga mutema kena na annoncer nouvelle te mais na bité malgré ba polémique malgré ba nini mutabomela pe mutu muninga azate olobi ango nabi quand même nazo courage na benga na bengi numéro 1 koto ezokanga mapopo ani sekele Karimo et nazo sala émission moyena ya mbabino ezate bozela donc yango esali que moyena kende hôpital sikoyo ezate mais lobi eza lundi lobi ezapé férié donc ndenge ezapé déjà férié na yebite sur babis côté na biso et ça. Alors, nazo qui petit que la voice, elle a bien joué. Nazo qui s'il te plaît. Allô? Habiter sur babis côté na biso et ça parce que ngana a payé mon bo tapoter, bo partager, tout la poste ba proche, ba mi, ba voisin, ba voisine, ba ninga nyoso ya Rafine Tumba ba ko expliquer biso moi soyo. Femme forte, atika kabana na ete, akati banzela mai na bana na ye.
ayokanaka lisusu te avanda semble ko mon mutu so dans la réseau sociaux yokana te ba fan faut bokoma mon bonjour ma chérie boni ozo yokana te ya to komi ko omoni mwasi soka koti kaka 30 ans ozo couler la 35 ans ya to koma mikolo makasi malade komo bota na nzoto malade komo bota na nzoto bino bozala ka sima bavia bato baboye abotaka te mobala batu nzoto nduta nzoto te nzoto yango epolaka nzoto yango nde kusu elombe mobali merci tapote partage esalanga be abotaka te ye mibali baboyaka ye Rafi Tumbalaka kufia akena mobali ta moko eza grâce faut kobala faut kobota mais soki ye te ya koforce te soki eye te ko nayebi te yango na bi bopartage bopabika cardiaque bopartage bolaike mpo baproche na ye bayoka baya biso nde live balive yango mais bino boza nga na kamera omona bondeti nga boye na baoza bamatière ya bato nga bibi stoko autrement dit mama sese nazwa bamatière ya bato bapropozanga bambongo natia babiloko mo na bapage na bakoboya mais bino boza kaka so bapesi bino bamatière ya bato tema boni koyeba na bakomba bato na basima bato omona ozwi yo wana oleki pa bayebi okolo matière wala mpe obeti 1000 obeti 2000 plein mais nzoka te ndenge ozolobela mutu wana omona aza na problème sérieusement na ndako ne bien na vie privée na ye ou bien la vie professionnelle bien bafamille ya biso ya bandoki oyo yo zwande atya kiti banda kofinga ye butu moi finga tension ekemata mwana moninga akufi chance kutu mwana mwasi oyo Rafi Tumba alungwa na ye réseaux sociaux. Ma chérie Gladys, c'est Rafi Tumba. Aux autres qu'on s'est trompé, t'es maman, eza ye. Yende. Lola Lobini. Ma chérie, tapoter, partagez, moi frère, moi partage, moi ning et ça la bien. Bandeko Bobi Rafi Tumba, beaucoup de gens na 2 mois, na 3 mois, na 4 mois. Au moins ko senga demande o expliquer biso lem so na kutelene na nzela kutu njoto daka bien te to ba bo mata témoignage yango boya ko pesa biso ba témoignage bo partager to kana Karim Okondi la baronne motema ya point d'interrogation to kana mama na Arieta ndenge ya zolo ba ponga na zo kota pona tala na kokite avala cha na page na kokite Lola apini autaki kofinga na chaîne ya Rais. Ah bon? Makamba kofinga yango tozoloba. Autaki kofinga ka. Lola, makambu yango moni babiso yo tokima réseaux sociaux, tolinga na biso tokima réseaux sociaux te meko tolinga makamba kofinga te. Ngakutu ba chaîne wana lokwa na kota yango te moyena yebeza te. Autaki kofinga na chaîne. Depuis quand? J'arrive. Ngana pe ya musika ngana na ba flamand penza. Donc Rafi navandaka côté ba expliquer nga côté ba Charleroi et puis hôpital les à côté ya na bosani kombo hôpital nde place aza donc ya musika te na epana ye. Mais nazotala tipo kwa soki nazwi mutu o aza na voiture ke muta confiance ana eloko osala te na koki obondela mpona koma sur place. Mais nouvelle eza que toza na matanga o akufi aza mutu ka lokwa ngana yo donc boya na bino kutu te o azwi pa bandeko kofinga to bandeko osala boye te. Ces derniers temps so tolandeli Rafi na bosse wote na TikTok ni akoma ko chaka banzembo nzambi akoma ene kaka air moko koteya air moko ko luba yango na bandeko batomi lengela toyebi ngonga te toyebi mokolo te. Lelo Rafi na kufi je ne pense pas qu'il y a koki c'est 40 ans ana ba 30 ndeko akomi Lola mutakomi kala te autaki kofinga ya totika makama kofinga na réseaux sociaux. Po batala wezaka kofinga te ya na tuni yo
bato nyonso babandi kofinga toyebi oyo babandi kofinga mpo biso tu toza bacongolais biso tu toyeba botuna bango bila na bango ya 2022 2023 bayela biso bakonti na bango bayela biso babila na bango nga oyo atia defi aya na konti ne bila nga mpena kota na konti bila bato mabe baningi kofinga bato butu mo c'est pas gentil c'est pas gentil c'est pas gentil parce que toi presque toi baninga yo peut-être otala ngo za na 40 oza na 50 oza na 60 akokanisa te ke so oza na pema oleki ete eyaka mawana ngolo ya nzambe na bomoi na biso. Alors du jour au jour tolala tolamukaka nde balobaka il faut tozwaka conscience toyebaka eliwe koki oya à tout moment kokanisa te ke oyo ngai ifona koma mpaka na simba nzete il faut lobaka soki nzambe alingi ngai na kosimba nzete soki nzambe apermettre ngai na kokufa mino nyonso na monoko esili suki nyonso ekomi pembe parce que soki nzambe apermettre te yaya toomona na bano baobotama lelo akufi biso bamami bimba toa na bomoi donc oza na bomoi elakisi te ke yo oleki moto akufi te ezaka juste nzambe asali yo grâce. Namoni bato mosusu bakoti siko babi Rafine akufi na nini Rafine nini ebomi ye na mokuse cancer à motema ebandi ye ça fait 2 ans bamona ye bapilili wana baobi soki bapilili ana emati ekomi na motema mbala moko cancer mais ça fait 2 ans babanda ye kopesa ba rendez-vous alandela akendaka bacheke ye po akende bacheke ye po bapesa bakisi po na bapesa bakalmant oyo ekosala ke babilu wana misato emata te. En tout cas, docteur a expliqué nga zaki clair, mais bon comprendre que ce nga nazo ko expliquer bino te parce que ba terme o ya tangenga ba mo o ya lobi nga na yebi ko prononcer ngote bomoni a expliqué nga na mukuse o nga na comprendre que Rafine zaki na ba nini moko na nzoto ba obengoni ba click sur ba blo mo bongo azaki nango et ba boni yango il faut y avoir un rendez-vous balandela basala ke basisango puissance donc bapesa ke bakisi to batraita ke ezala susu na effet en fait ezala na puissance te donc bakalma kango abi soki abande kolanda ba rendez-vous eze loko yo akokai kozana nango mais ekozo ya ata 30 ans aza convi parce que angaka banda ko respecter ba ngeba bandolandela l'évolution nango ba mona question ezo mata ba opeso boye kita soki esali boye bazolandela. Mais Bobby, vu que hier, ça fait 2 ans, bah, ça y est rendez-vous pour batali dossier nyonso. Bobby qui est en apoto, et en apoto Bobby mambu nyonso, munganga même on pose aux questions azokoma. Donc bah continue dossier na batali depuis bah ça une nouvelle wana ça fait 2 ans à kenda hôpital te, à lande la kayango te. Bon, munganga ebisinga munganga abi docteur jamais kolongo. Akoko l'hôpital pour landa maladie na ndako eza yonde maladie herba ebisio ke ozona boye yonde faut ça ba démarche pour se faire soigner ba malade baza ebele oyo il faut bango ba kiper et puis babi quelque soit malade ya ndenge oyo hôpital ndeko ebisa o que soit yo azo seka nini bato bazana ba ble bo bloquer nga yo wana oseka ba oloba makambo ya vie ya mutu yo koti na koseka onzo moni bato bazo biso to ana posa koseka donc wana ye mo docteur m'a expliqué donc il fallait kinde alandela po bakisi wana elingaki sala mais mutu akoloba ke eza lokuta na kosi soko lobi na kosi yaya sangwa liwa eza sangwa feti te obo sala on lokwa ba blague soki na kosi lelo to a dimanche to vanda to zela comme ça yo ko bimisa lokuta nga yo so monanga na yaka internet na yo kosa mambo via mutu oeza mambo réseaux sociaux te oeza ba polémique na biso ala compter oeza to sa débattre oeza que mutu akufi azalo kwa ngana yo donc lelo ya ke lobi ezala ngalo bi kozala yo lobi ezala yo kuna à chaque fois que ba mambo boye kobi ezala pona lo bake to tiraka leçon to yeba ke lobi eza ya nzambe mami abeli oui abela ki akendaki hôpital ba ebisi yo maladie ozobela eza 3
nini moko ezao na nini na libumu il faut oyaka ba rendez-vous olandela ba présenter au médecin a aider yo au se faire soigner ba peso ba kisi nde ba calculer ba depuis ba pesa Rafine nouvelle on a Rafine a négligé parce que moi mona que aza en bonne santé atambola na ye aliaka azo vivre vie normale nzoka na kati nzoto kuna yango ezokola ezokoma na vitesse ezokola donc na vitesse ekomi e mataki emba mona motema nde appliqué crise cardiaque a appliqué crise nde ko benga ambulance na ebité so yemo mutakenda ki hôpital to babengela ki ambulance côté wana na ebité a komi hôpital nde hôpital lobi e komi trop tard bana eloko sala te parce que bango bakokai ko traiter ngo ezaki no na CR ezaki mukie. Bref, bandeko, sango toza nango yango wana Rafine akufi atiki bana misatu biso so tomona nde Rafine atambola ki na pasi ya koti nzela ya nini na bana na ya tikala kotika bango te l'homme propose Dieu dispose lelo bana wana ndenge batikali toyebi ke to wana poto déjà na ndenge abwaka ngunda lobaka za na famille te toyebi de ke ba kobotola bana mundela kozwa bana mais bino mo boyebi pe soki bazwi bana bandeko tofandi na mboko tozomona ndenge bavia bana ezobeba na makambo oyo ke bakozwa bana baplace bana bakolandela bana mwa suivi ya mwa ebandeli après ere ekoumela ondra botaki nsima na nga Henrietta aza na 22 mois donc je crois que moi na Rafine okozala na ba 20 mois si je ne me trompe pas, 20 mois ou voilà. Donc, la nouvelle Oyo, je répète encore, nous avons monoko ya Rafine te, nous avons monoko ya camarade te, nous avons monoko mutu te, nga na utiko solo la na docteur. Boebi keso ki obengi. Oui, question que bien. Oh, lobby parle seulement pour le dossier. Maman, c'est pas ngambanga na yo. Tinga na pelisi live na téléphone na charge na wifi na yo tem to tinga na pelisa po yo ponela maman na lo imbécile. Bo bloquer nga wapi. La famille bo tapoter, bo partager, to so ka ba proche, baninga, famille, bandeko. Oya Rafine tu m'a ko confirmer vraiment biso exactement mais réseaux sociaux nyonso batie donc biso tu peux te sali live parce que tozui moi ma confirmation mon robot yango to tie live oh et ça vraiment pas c'est triste hein? Et ça linga ma paix tant ozo kando mususu lola comique kalate auti ko le kana live auti ya au moins les réseaux sociaux bato ba ofinga finga oh tolanda bango te mutu yaki na ambition na ye na réseaux sociaux soki yoyaki no kofinga na réseaux sociaux te kolanda te po etela fingaka nga mpe nafingaka yaya okosaka video no ozolamba kande tozosala émission boye ozwa mpe mwa dilaiki na yo so mpe mutu asepe no aotielo mpe flair bolandaka baninga te natunaki bango nasala bémission emo natuna bamosu mama sese oyokana su te mama parce que réseaux sociaux eza soko olingi mwa mutu moko elukeli o problème so lobi ala sepela nanga na ya juju elukeli ole misu problème pa mutu moko balingaka juju bio te soko olobi na misu nasepela nanga na Karim Okondi mutu moko boye po asepela na Karim te alukeli o baproblème yango tozonga pena torekila pena tobi te akufi ya solo mère komono nazomona yango bien te Bivani verse la Rafine et monde ça vraiment écriture à PMBT. Merci la confirmation. Akufi ya solo. Monde ya bandoki. Ya tika. Monde ya bandoki réseaux sociaux. Oh. Tu veux passer ton permis 35% moins cher. Monde moko balingi ka bato bazala na kofinga. Soki ozoloba. Oui, akufi na 4 heures. Yango la binga la moni batinde linga na 7 heures. Ozo mona mais tongo mona mutu muso mona osala mutu ba live pas finga ka butu tongo pourquoi. Même sunga na za ba problème na ngala mobile na ngala bana na za la problème na famille bino kuna mona ka so batinde li oka lisola mutu zwi ki choche bandi ko finga tension mona ezo mata mutu. Tension ezo mata mutu.
parce que nini obandi kofinga mutu depuis tongo bokoboma bato na bareseau sociaux mpe bokozwa baproblème botapote ok bakozwa bana baplace bana bakolandela bana mwa suivi ya mwa ebandeli après ere ekoumela nde bozomona kote bana bazobeba moto akolandela bana aza te bino mo boyebi bango mo mindele kutu bango balingaka bakozwa bana nayebi te so mpe mamini basalaka na bango epo bakomisa bango so bavoyu so banani donc eza elo moko nzambe asunga parce que soki alobaki ataki ete mosuki ana famille peut-être bakokaki kozwa bana même pour 3 mois nde tomonaki ere mama bana président Hans akufaki ex na ye mama bana ere akufi tomonaki mbila azwaki na bana après ere balandeli ke baa bapapa na bango nde mbila akomai na droit ya kozongisela bango bana sikoyo rafine na dossier na ye ndeko na biso ere abwaki ngunda alobaki aza na ndeko te ana motu te na poto mais ana baconnaissance eza bato mibale oyo apesaka banimero ya telefone na ngunda. Donc ça veut dire que muto akobima kuna alobaki nga na ndeko na ata nazwa bana to nasunga bana aza te à part que mwana abeba uti obotama na papa mwana mpe deya bakabwanaki mpo papa mwana azalaka ne mpe mibali ya bato nayebi te soki papa mwana nde ozala na droit ozwa mwana na ye mpo azwa mwana toyebi na poto ifo papa mwana azala marie ke aza na mwasi na ndako aa na mosala asalaka espace eza oyo mwana wana akozala bien parce que nayebi ke je crois tobotaki tolandanaki na Rafine donc je crois mwana ne anke ozala na moins de 2 ans si je ne me trompe pas on dira botaki nsima na nga si je ne me trompe pas on dira botaki nsima na nga Henrietta aza na 22 mois donc je crois que moi na Rafine anke ozala na 20 mois si je ne me trompe pas 20 mois ou voilà. Donc, nga nouvelle oyo, je répète encore, nazo na munoko ya Rafine te, nazo na munoko ya camarade te, nazo na munoko mutu te, nga na uti ko solola na docteur. Boyebi ke soki obengi, on alobi parle seulement pour le dossier. Maman so pe papa kanga mbanga na yo. Tinga na pelisi live na téléphone na na charge na wifi na yo te mto tinga na pelisa po yo ponela nga mamna lo imbécile. Bo bloquer nga wapi? C'est non nga mona liwiso wapi yo. Ko bozanga na mambo ko reprocher ba to fiante zano kende. Bozanga na mambo ko reprocher bato ngana oloba makambo oyo est-ce que ngana oloba ngana osa polémique na pesi exemple oloba na parler sur des na on parler na papa mwana te mais yo yebite ke ato ana poto ndenge mwana za mukie ana ba 20 mois peut-être to 21 mois vu que ya za papa ne se même basali Aden akokoza na droit zo mwana mais na lobi ba ko pese mwana te parce que aza marié te légalement aki na mwasi ne na ndako o bazaki na ete yoka epe ki bakabwanaka na ndenga koma ki ponga na ebi histoire ana nyonso parce que bino mo boyebi que ba makambo bimaki aya ba sema que tabu ya ba réaction ya ba nani bo yoka ki be explication nyonso kombo Rafine kota ki be explication nyonso ba mambo bimaki bele bo yoka ete ngam na selon ba live donc no lo ba makambo o non maîtriser. Nga ana komi na dossier ya bana parce que je me dis que moi na za muki aza bébé moi na bongaka na mama na ye surtout bana na biso poto ba message ko bima malibanda te ba koma ka mobulu makasi ke so eza na mama mususu yo moko ebi yake moi na olala ne nzala te akolia akolata mais est-ce que mtako supporter le moi na non quoi yo moko c'est ça yango bomoni ke na komi na dossier ya bana parce que na ebi que d'accord na dossier de ngana zana njeta ko taza mwa mwasi amobulu so eza mwana mutu musumbe na papola ke bambata mais vu que aza ya ngamoko combien de fois au moins ke mobulu moko yo moko otala ke nzambe nanga so eza mwana mutu so ko benga ne mampo bengi mama ne yako zo mwana o mais vu que aza ya ngamoko angeta zo malala opesi ye lilala alia amati likolo mbetu na dra pembe afini malala na misapi we mai nyonso malala ekoti na coussin na dra siko raisonner so eza mwana mutu mususu non oseka
mais loka eza ya nga moko na kotomboka me na kotelema kaka na bandi kosukola dra na bandi kopangusa banini na bandi parce que nayebi ke eza ya nga moko donc nga na ose soucier surtout mpona mwana oyo eza ya mokie na age wana ya ba 20 mois ti ba 4 ans ezaka age moko mwana azoluka yeba nyonso akobanda komata na bambete komata na bameta nyonso akomona liboso na ye bozela. Voilà la famille, ngana bino toza ensemble na live, bozo kabino moko sangwa mawa et comme libiso na communauté la biso congolais na communauté na biso ya ba congolaise sanga mawa comme libiso ndeko na biso mwasi na kombo ya Rafine Tumba asi kotika biso. Yaya awa toza to Mambolina oh Karine oh, non awa toza la polémique s'il vous plaît ma belle na bino nde bolingi polémique même boza likamba mawa même toza likamba mawa mais bolingi kaka kocha polémique même sur la bina tie maman international boza to ka maman international depuis so ba kai balandeli tai na et nous sommes bien on sommes batali ba moni avec ta rendez-vous à quel hôpital boyoka donc quand on va annoncer Rafi même likambo o Karine azoba yango pe maman international azoloba vraiment mutu azopesa sangwa mawa me bato bazokoma kuna o polémique o boy toza na era mawa ndeko nanga pepe congolais mosu toza likamba mawa pe tozonga pe bato tozonga pe giga humanisme pe kibomoto ezalaka poni bozalaka boye na Karine kutu mutaba oswane te me asali live afongoli live ne po apanza sangwa mawa pourquoi bozala motema mabe boye bino vraiment mwana moso akoti banzela ba mai tutu tia komi na Belgique atika kabana na ete nyonso asala bana na ye pourquoi bosala bon pourquoi balongola bino eloko moko ya mawa pourquoi boza boye yango bozala bandoki yango Congo ezobonga te Congo ezobonga te tokoma mitema mabe biso mo tokata na bakingo biso mo tozomiboma na tozoyeba biso te mais Congo azala ebongo te botikana kimotema mabe boye ko botapote live botapote live tolanda toyeba source ya liwa ndeko mwasi eza nini botapote na live toza quand même ebele plus de 400 soki 300 quelque nango bozokita parce que c'est ça nini botapote na live toza quand même ebele plus de 400 soki 300 quelque nango bozokita parce que pour connexion mpe ezobege na te so bazosignale botapote merci mama mami Kapinga c'est meki nanga muluba botapote nani maman c'est il faut kolongola sentiment po bato bateyama yaya mawa trop gloire nazomona kombo no bien TV sa Rafi ezomonisanga bakombo te bandeko désolé so na monte mami Kapinga na omona kombo ne bien azotapote azolasa ke volonté ezali bino bolingi ka place ya bapolémique bolingi ka place ya barando merci adolo eza mawa mwasi kitoko boye nzoto makasi boye lelo aza te atiki bana bino bolingi ka barando place ya rando bino boza wana place ya barando botia balion kasi nga mpe botiela nga balion place ya mawa place ya barando bolingi balion place ya nini bisengo na biso ti 2h du matin 3h bolalaka te okaya mama na yo ya tata yo lobi kutu nafandi kaka na kusimbi kaka TikTok bona oka moko ya mama na yo ya bana na yo ya puta abandi kofinga me pema wana na pesi yo nzambe na 2h alors osata prière à 1 minute te na 1h alors osata prière à 1 minute te oyoka mutu na live ne bakoti baofinga mutu yoka ye nalingaka boye soko ozofinga live ekendaka kitoko bandoki boyela biso babila na bino bana babandi kofinga bosombi nini bakonti na bino evimbi bosali nini kola sunga nayoki motema pasi na mawa tolanda on va annoncer Racine qui est malade c'est malade wana soko négligé yango nde oyo provoqué au cancer na motema nayebisaka azalaka avide mais malheureusement asi nazwaka mpenza en quantité
négligeant un traitement yango nde assurement ayaka olobaka bongwami akomi kosambela peut-être ye monde avandaki amonaki ke non oyo eza bamaladi moko boye spirituel fo na ataka ngo na prière yango bomoni aannonsaka mpenza kabongwami akomi te banzembo ya nzambe en tout cas se boremarke depuis aannonsaka bongwama alongwa mpe na bafutilité parce qu'akomi face à la réalité à une autre réalité. Mais on a yebi asala kaishu ba live te mendeko mo to komyanga a ote komata na live moko boye a ote ko finga suka ote kolobani parce que ngana mona sur Rafini tumba na circulation tende na yebi ka koma osambela ngana mona sur Rafini te même tango azaki ko sala ba live ozo yoka ba voix ya bana na ye et na regretter ya tiki bana na ye te ma chérie ye pena bana na ye depuis kini azo sala barande momo na Rafini bana na ye alingai bana ne baza na vimo ya luxe azalaki vraiment proche maman moko boye non akati ba mai kaka na bana na ye Rafini atiki bana ne ka na liwa mutu ekaboli bana po mutu musu akoba ngala ya nanu poto na bunda na bona bengisa bana mais Rafi atikaki kosala yango te ye ba mai nyonso akati na bana akufi kutu te mais awa yo kokufa nzambe toyebi ke pe meza ya yo mais likambo nini papa avec offense réalité mosusu oyo ezalaka facile te mpona koloba mpona koyebisa mokili yango amonaki peut-être ke anipesa na ye na nzambe mais malheureusement eloko mabe asalaki anégligeaki traitement okoki bien komipesa na nzambe bandeko mais konéglige traitement te kasi na mipesa na nzambe anéglige traitement aévolue bongo bakayi wana eyoma te na motema parce que déjà quand baremarkaka yango bayetaka ezalaka tendance yomba te na motema c'est comme ça qu'elle a évolué si semaine oyo nyonso oyo biso toloba tozobeta bamasolo tozosala bémission Rafini mpuna sentir ezalaki bien so okoti ata na page na ye omona ya tika koloba mibala ya bato kozwa ndeko na nga so tolobi kuta basi ya bato tokokomprendre ya meme na bible baroi salimo bazala na basi combien mobala bato kozwa lobala ya mosusu soki okei ozwi kisi mpo mobali aboya moninga wana mibala yango mpe baza mike basi batondi ebele yango bongo te la famille na minute oyo moninga so akufi totya bacommentaire ya bien totika toyebi ke aza te oyo azali kaka bien mais na minute oyo eza liwa briske tolali tolamuki toyoki moninga aza te botika bacommentaire ya bien te s'il te plaît congolais tozala mpe na bato kibomutu ko humanisme ezala mundele nde akoma bible mundele nde akoma mais eza mpe histoire ezalaka te histoire na bible wana nde bobi histoire mais eza makambo oyo esalama botapote dernière publication na esa date akoma mingi nde kopartage biloko ya bato amoni eloko moko atie ye apartage ke ye moko mpenza ekutana na page na ye nata dernière publication na ye apiblie eloko eza pasi bandeko na ngai biloko oza na sango ya mawa mer motu azoloba ezoyokana bien te ok mwa pasi donc azalaki so na ntongo wana te maladi sikoyo eterasaki ye epuis semaine oyo mpenza azalaki bien te nde ayaki kobenga lobi samedi hier ayaki kosala crise aosala crise aobenga bapompier boza na tiako na telefone mosusu donc voilà dernière publication ya Rafini Tumbasala le 18 novembre 2023 ekoumela nde bozomona kote bana bazobeba moto akolandela bana aza te bino mo boyebi bango mo mindele kutu bango balingaka
bakozwa bana na ebite so pe mamni basala na bango et po bakomisa bango so ba voyou so ba nani donc c'est le mot ka nzamba sunga parce que ce qui a le baki attaque que tom suke ana famille peut-être bakokai kozwa bana même pour 3 mois ndé tout le monde qui er mama bana président Ansa Koufaki ex nae mama bana er akufi tout le monde qui mbila zwa ki no bana après er balandeli ke baba papa ba ngonde mbila akomena wa ya kozongisela bana siko yo rafine na dossier na yende kona bisera bwa kingunda alobaki azana ndeko te ana mutu te na poto mais ana ba connaissance eza bato mibale o apesa ba numéro de téléphone na ngunda. Donc ça veut dire que mutu akobima kuna alobaki ngana ndeko na tana zwa bana tona sunga bana azate à part que mwana abeba ucho botama na papa mwana pe de ba kabona kipo papa mwana zaka ne pe mbali ya batu na yebite soki papa mwana nda ozana droit ozwa mwana na ye pozwa mwana to yebi na papa mwana ozana droit ozwa mwana soki a déclara mwana okoza mobala batu ou pas mais soki oboti na mwasi OK o déclarer officiellement ozana droit ya kozwa bana ou bien mwana na yo voilà y a pas de problème mundele etala kaete mundele etala kaete mobali mundele mo yebi ke mobali akobota de gauche à droite même mariage ezaka pour la mutu moko na France bela ba Belgique ou bien ba loi na bango en Europe mais elobi lango eloko te mobala mutu ou pas ce qui a déclaré mwana à ça la déclaration mwana na commis na mairie. Ça pas de problème, azala droit. Rafine oyo wapi. Rafine ka ya internet ya chroniqueuse. Rafine wala nde mutu akei. Rafine wala mutu akei. Nzambe abengi. Voilà. Tolanda. Bon partager poto zwata proche moko ya Rafine Tumba. Bato ba bi Rafine Tumba. Est-ce que Rafine Tumba azalaki na batute? Oba koko mata papa. Car si c'est bien, ce qu'a déclaré moi, il n'y a pas de problème. Dès qu'on a vu tout à l'heure, ce qu'a déclaré moi, il n'y a pas de problème. Avant le droit à rejoindre, moi, il y a un problème. Tu dis, voilà, il y a un problème. Vraiment, vous partagez, tout ça, vous tapotez, vraiment. Et ça, on a bien sûr, vous tapotez. Vous tapotez, là, ils ont bloqué. Moi, frère, moi, ni. Eh, rien, ba lion ya kochaka ba mbongo yango yo poto ofinga te to partager ba moment ya passe bino boningi place so ba vandeli kiti ba tchekuna voilà place bino bomona kitoko bino bomona ka mutaza nzoto makasi alati asali vidéo bino bomoni e bien tant mususu botala ka to sala ba vidéo le mususu o vandi pena 2 semaines osali vidéo to sala vidéo mo ozo boaki. Ya bobo mamoto bino momoni beba bena no peuple congolais bino bokanga kaka moi likambo o mutalobi ya moi phrase moko bokangi mais phrase nyonso la Karina osa na live bolobeli angote na ye poise wa mwana to yebi na poto il faut papa mwana azala marié kaza na mwasi na ndaku ana musala salaka espace eza au mwana wana akozala bien parce que nabi ke je crois to botaki to landana ki na Rafine. Donc je crois moi l'année en cause en a moins de 2 ans. Si je ne me trompe pas, on dira Botaki Simananga. Si je ne me trompe pas. Ah Botaki Sima, oui. On dira Botaki Simananga. Henrietta Zana 22 mois. Et la belle. Donc je crois que mon Rafine en cause elle en a 20 mois. Si je ne me trompe pas, 20 mois ou voilà. Donc nga nouvelle oyo je répète encore dans une monoko ya Rafine te dans une monoko ya camarade te dans une monoko mutu te nga na uti ko solola na docteur boyebi ke soki obengi docteur ngosko na congolais boyebi ke soki obengi o alobi parle seulement pour le dossier maman sepe papa kanga mbanga na yo tinga na to pousa bo Karine ya dara chocho to à moi là il faut toquer bien la famille bon tapoter to si to qui part eh ngai te zo nga téléphone yango moko papa na bango
nana 10 ans nga kwenda vutuka yaya makambo ekoma ke pesa biso leçon ezokoma ke bato tosekaki na bango lobi toliaki na bango lelo moni ya kufi otikali Angelica Bakei olakisa biso kake Jésus revient bientôt baba Jésus azoyakala te biso tokanisaka foto koma bampaka po toyokaka te Jésus revient bientôt Jésus revient bientôt baba Jésus azoyakala te biso tokanisaka foto koma bampaka po toyokaka te Jésus revient bientôt balève na biso ezaka kofinga wala yoka bapele balève na biso ezaka bongo balève na biso ezaka kofinga mais toyebi ke tokokufa toyebi ke soko finga moninga ezosala pasi tofingaka kaka tosala nde bemission tosala moninga biso tolobaka mais tofingaka te soyez yesu okoya mpe lelo neti rafine yesu fin du monde rafine yaki lotrin rafine akati motema lelo na 4 rafine afete bona na fete noël 2024 fin du monde rafine yaki lotrin rafine akati motema lelo na 4 rafine afete bona na fete noël 2024 yango ekokisami le 19 mai donc nga toyebi te ma chérie totikaka kotuta tolo nga nasomba mapango nga kutu na bokola famille nga makambo nasala nga na babiju nga na boye ya vanité de vanité bongo apropos namonaki live moko esama na TikTok basali live bato baoseka nga yango Karine ndako nga kaka nalobi bongo apropos namonaki live moko esama na TikTok basali live bato baoseka nga yango Karine ndako nga kaka nalobi Foko lata, foko lia, foko. Mais eza pona yo, kosalela la fille de Lix Vantarte. Comment nan su eza na tanga? Ba kombo emo na bete veste rafine, faut na changer photo. Kosalela maman Cece Vantarte. Eza pona yo moko lata lia mela toko ya te, eza pona yo moko. Eza bien, mutu so te vanité de la talia mela ya sepela po lukambongo obomi mutu te oza kaba te mabe ekomaka nde so okomi na bavantard adolo mama adolo abi azalaki kolinga ye tro ayaya ye wana ke yango toluka baproche bami baninga oyo bakutana eta dans 2 semaines dans 1 mois bamata na live tozo partager toza plus de 400 personnes mutu mota so matako oui nga kuna kutala kina ye tala boy tozo luka ba témoignage wana la famille yango tozo senga bo like bo partager bo tapoter po live ekende musika bozo mona bino mo kola mkrezande ba weza habitude te kola mkape manzambe tozo rata 1 minute ne ba biso lemso ko ta prière belete mais so tozo même 1 minute à pamba yako senga pa ya nzambe pema oyo rafiki tumato ba omone mwasi makasi femme for minute yako kumisa nzambe ke ta yako fingaka nga natala ba live musuko nde na leka ngo mbangwa ba mona tanga teke na leka na live na bango po c'est la honte. Bonjour ma chérie. Oui, bonjour ma sœur. Bonjour. Bonjour Yaya. Tozo toza bien Yaya mwasi. Na uti kuti église nde nafungoli TikTok bona moni sango ya Rafine. No ki pasi. Na uti biso ezaki année passée. Ate année ka na bosanité. Azaki na kino ko soma parce que fait na soma meuble mo à Charleroi. Na zena besoin de tapis voilà, ezaki tapis. Na moni donc c'est une non aza mwasi kito nde bomoni na Rafine wana. C'est une très belle femme. Na moni otelika bona bi Rafine na mutema kaka na mwasi kitoko na bébé na ye na bon je n'habite sur tonton na zaki mobali na ye na Charleroi awawa siko ba otala wana na Belgique oya wana na Belgique OK mais na moni ke na Charleroi na maison ya nini ya passe batika baba kiti ba mbetu na moni na Charleroi na tali kitoko Rafine nga zena bébé na 7 kitoko Rafine kitoko penza na otalekaka ba usko bazobanga bakasi to filmer ye na makamba ba internet yo
mobile nazo tala soki azo surveiller nga oh nga na otande kitoko na ye elle était vraiment très belle Voilà. très belle Voilà. Omoi ke kitoko ngo eza ngo pe loko pamba nyonso mabele. pamba yaya surtout na nde nayoki likambo bakisi yaya nga moni naza bona bota mwana nga azali nabotaki prématurément makambo kaka batension il faut kozwaka batraitement tozosambela oui mais il faut traitement ozomona nzambe aza mais il faut traitement parce que mundele akosaka te mundele so abi ozala yango oza boye yaya baje te kosala kuti baventure te ozomona olandi omeli kisi na yo olandi suivi na yo oza na foi na yo parce que Dieu guérit aussi guérison miraculeuse ezalaka otie foi na yo na nzambe na yo mais tu reçois ton traitement si Dieu le veut nzambe abi okende gloire à Dieu mais il y a pas qu'on négliger traitement ozomona donc contribution na ngai yango wana en tout cas courage na famille surtout bana ye en tout cas nzambe abatela bana wana surtout bébé amuke nalingi bana na ye kati na nzela mai na bana na ye na Kinshasa la même osala babezi ne barandonne atikaka bana ne te obi bana na bakosouffrir Jésus non azala mwana moko mobali mpe na maboko mwana na je pense pas qu'akosi da 2 ans on a monaki wana oui mwana na bakobota kala te na bakarina wala karina boti après soki 2 mois boye ye pe soki 3 mois ye pe kobota bayota bafoto la bango wana bakangaka wana voilà bébé na ye wana c'est ce qu'on est 2 ans bébé na ye wana na monaki ya mobali ya mobali en tout cas nzamba batela bana wana baokela wana azala 2 garçons fille moko parce que agana baso fille garçon loka sikoyo oyo fille wana esa komi deya mwa une grande fille akoza ata na oui bakoni toyebi bango na baréseau sociaux voilà nga mpe bango na baréseau sociaux ntongo akati ya mai esika tolanda ye na depuis kini bile baosala barando na bango na bakarine depuis kini bafille tuma depuis kini tenga personnellement nayebi ye ntongo bandio fingana na Karim Mokonzi et puis ntongo bauta kokata mai na opesa batémoignage na ye bamasoni na oti kokata mai na bana etu nde na ye oyeba ye mpona nde mpena yokomona ye personnellement bonami c'est vraiment une très belle dame aza kitoko mpenza tantine wana refini atomi makasi obi elekeli ngai noti église naofiaka boye namoni oyo makambo nini oyo elle est trop jeune toka matin nzoto eza ya nzambe mpe maro eza ya nzambe tozaka nyonso tozolekisa na TikTok tozofinga butu moi mais tozoyeba te ke ya le temps aussi pour Jésus c'est ça topesa bamwana na biso epa Jésus topesa bomwana na biso epa nzambe tosambe surtout kosambe c'est très important guérison divine ça existe mais il faut dans la foi aussi soit peut traitement na yo à travers traitement on a Dieu fait disparaître toute maladie donc c'est un peu ça nzamba batela bana ye nzambe en tout cas assure bana wana twana poto za makambo ebele ibonka mama na bana ye mais kwa mama akei en tout cas to sambela beaucoup plus pour na bana wana dema bana ba souffrir ba message na mama na bango si maka surtout à mwasi wana mwana mwasi abongaka na mama nzamba lola trop ma sœur merci ma chérie merci beaucoup merci bande kuna bota pote to merci bébé merci toyaki plus de 400 personnes là besoin qui tabo tapoter tozong sa live to kakari tozong sa live ndako nga kaka na chambre afirmaka chambre aka na salon taka na cuisine te yaya ata soki na salon na cuisine ata na nango 10 mokolo okufa noke na li royal te na kota na cercueil mokolo na kokufa ndako oyo ozoluka na filme lo wana na okeno na mapeka te donde na sa mokilo kande na kangami na chambre na kande na zaka ande na laksaka kikuku yango ka ya chambre oyo c'est important na osala nde fort mokolo suka na ngana mona tanzambe mokolo suka na kenda talula souci na nga yango wana ngana na ba souci te o il faut permis il faut te ya bilo to kuti na mokili soki il faut na le ka permis oui na o le ka permis parce que ko idenga mais exacte que il faut lokwa baninga nyonso bakumba kanga pe na lala te lokwa to saka na internet nga pe na kumba
Loko baninga so ba lata ba bijou ngape il faut te près baninga na somba na koma ba bijou belé mais na lata te po ata na ina laki sibino so liwe yelelo no kena ngote na ko kena ngote donc ce tout le monde déclaration Rafine Tumba moi c'est kitoko mama mabota na mkandani ya Belge akufi ya leçon na liwa Rafine ya ngana yo tozwa imiti otaka keto ba ke tout est vanité so yo koleki mutu oui na ba polémique na biso senga bongo pona ba polémique pona musala mais na vie normale boye lobi na kina Marise na Bruxelles na kende ko sombelo mo boye Marise pa ndo lukela ba ne ba basket to kesi kama na voiture ba ndeko to koti Zara to koti Zara to bimi to bungani na Marise po zaki na mwana nazo benge na téléphone na moni 3 filles ba uti na ba kitine escalator ba oya ngamo na so na téléphone na Marise ozawa pinga na libanda ya nini ya Zara yekuta ebi Singapore eza mole place sango je crois ba ba bien on a bossa ni komba ville on kana Bruxelles Marise efinga tinga na maison o bateka ba basket bilo passeport kona zo la bala non so na moni 3 filles ba ebe ba leki liboso na ngamo ba yango Karim Mokonzo ye en tout cas na monité abotika pe ko lengi sabatu Karim Mokonzo na moni ekutu achata nini achata maquillage te en plus mais autambola ne normal basket ka normal ensemble à jogging en plus à côté pe Zara lo kwa mutu nyonso po so ina internet ba ko moni grave ba mi kumisa bande ko na ndo solo la ena si so solo la ba fia na ngade na bima ki banda Zara ena si so solo na koti na landi on ba ona Zara ba ki misa na landi na beti na bika tanti bonjour abaluki ba mo sotuki bonjour na senga bi mama ndeko leki ngawa no moni ngelo nya mabena sayo ndena Karim Mokonzi ngana okoko Zara te ngana yisa ko kena ki Karim Mokonzi na mbonga na vie elo nya kamisa yo poko moni ngana Zara elo nya ko kamisa ke na moni te alati ne ka jogging normal na basket mama ngana yisa ko ke ngana lata ka sapato Yesu na tambola na oli ko alola na lata ba sapato ba diamant unaza mais ba te complexe ngo Nemi sepe no bitonti so moni ngana eloko mabe ifa ko te misanga ndenge olekinga Karine na moni eloko mabe boye yo ko ba ke Karim Mokonzo ngo yeyo na moni te mama ngana yebi yo kuto yebi ko tala kanga ti o tala kanga o mona ngana maquillage nelo na sala ba vidéo na sans maquillage na leka ku na ba internet na suke maboko ba yo kuto moni ngana lati perruque na ensemble na jogging na basket na nga siko zoka monga Karim Mokonzo ngo yeyo na monite ya olingaki okutanga na nini na godoma ifaki okutanga na memisaki ya Versace na lati ba Dolce Gabbana na petit maquillage na bisenga bi mama kande na Karim Mokonzo yeba na kape piaka na zanga pe ba tie kana ki Karim Mokonzo na ya libuku pe le kanga na vandi pe na gift card yo vanda donc na ki Karim Mokonzo na nga na tambola makolo kan donc nde yo zwi courage okota Zara yo fia poto ya kala Ozi courage okota Zara ngapela ki Karim Mokonzo na kota Zara na moni lo ka moite même si mama eza complexe te salio complexe ba ki misatu mususu kuto eza makambo ko swana tenga bite na swana te na zo loba parla na ngina loba nini parla na ngina loba que totika na biso kinganga po nzoto eza mabele oya kufi belle fille tokita tomata belle fille na kitoko to mso aleki mpe bato ebele me bato wana balata bomoi donc ça veut dire que so eliwa kuto ezona bana que ana ba tranquille ka ne non gêne mwana wabotami lelo liwe ezozwa ye kokanisa te ke ngana yo nde toleki po akufi lelo te yaka ke nzambe nda permettre ke ton na ye peut-être ekoki donc so tomona baliwa boye ezo ede biso
ezo ede biso to evitaka baproblème bato ebele bakoma Karine akomani kaka kosenga bapardon. Karine so aswani na motu bokota te parce que ya koyokana na motu ana osenga pardon. Mais yaya nasenga pardon te pourquoi yaya liwa ere yake elobaka te liwa ere yake elobaka te mpo na omimona na nzoto makasi na omimona bonne santé na fini kutu akufi na crise ye kutu maladi oyo ebomi ye bamonaki yango ça fait 10 ans mais toi mosu nga na yo toza en bonne santé toyebi te nini eza na kati ya nzoto aso nini ezobota toyebi te nga no toza en bonne santé toi mosu okufa liwa maladi tokufi liwa accident donc ça veut dire que toyebi ngonga te toyebi mokolo te tika na biso baki danger ezanga mutu na makolo fait osala baki danger na biso na raison ayebisa nene ya atika me bino mpe bato botalaka bato bino moko bolinga place arando tosala une émission normale okokota 10 mais so boyoki kuna bato bazofinga bokozala plein balio ekebima bacheval ekebima bachapeau ekebima vrai ou faux au revoir bino moko bolingaka bongo soso nde tosala yango eza mpona confort na biso tokaa mpona implice mais na vie normale boye ça sert à rien yango na vie normale nga nalinga lisu baproblème te bato bakoma kobanga opo asila yango wana yaya me mutu asila eya na fille elomine kota miniature kolekanga te eya na mutu asala promotion te na communauté na biso bacongolaise na basi kolekanga aza te okolobana nga na sila boza tout le temps na balive nanga tout le temps na bacommentaire kofinga tout le temps oyebi vie nanga kolekana nga moko na place oyo kokomela bato asila yaya botala bavi na bino soki bavi na bino eza bien devant nzambe bobunda mpona bana na bino soki yo mimoni ke yo oza clean ya pas de problème yo ozala clean me banda obunda mpona bana nao na place ke bolukaka baproblème inutile koumela na poto to kozala na mokanda yaya elobi eloko te devant nzambe kozala mama mabota elobi eloko te devant nzambe nga liboso naka kisita ere na boti bana nga kisita esili nazalaka etula babalinga kombo etula esilaki elongo etula ekomi oyo banda babala ye asila succès esila mais est ce que ere nga naki na succès yo félicitanga mais yo monaki succès nanga te yo monaka RSI complexe ça fait longtemps voilà vidéo les akala lelo tokomona bato ebele ndenge sœur na biso Rafine Tumba kufi bakokomisa Rafine mosantu mpo akufi mais Rafine aki na bomoi nga lelo je dis Dieu merci parce que na pe parmi bato basala Rafine malamu bino mo boka ba voice tozala na kini towelele lote mais nga na longo pa nga ami so bozoka bien na longoli na wana tocha mosusu po lobi samedi hier ayakosala tweet kota bato oyo bayoki kozali wana ye te dernière publication ya Rafine Tumba 2023 apartageaka compte ya Michael 17 donc depuis wana komeka kopartage ye mo mpenza boye eloko asuka biblia ezalaka le 12 novembre 2023 akomi Seigneur, n'attends pas d'avoir besoin de quelque chose pour prier. Prie et remercie Dieu chaque jour pour le petite bénédiction. Voilà, il poste à Souka. Novembre, on a fait une vidéo il y a TikTok, la page nae. Donc depuis novembre 2012,
Et 2023, les 12 novembre 2023. Si les lots. Bongo mutu moko komelinga awa ute komata live moko. Live wala mataki alobaki nini. On sait pas. La famille Tomilengela, Latalia Mela. Mais eza pona yo tika 20 ans lata bijou tina makolo ekitobo ezodi eza pona yo parce que mukolo okokufa okotika elambo olingaka mingi lemsu elambo baolaki so oyo kutu yo so mwa to na magasin olingaki osomba ngo te totika barande o matière ekoti boko boma batu pola matière boyela biso babila na bino ya 2023 2022 bila na bino bosomi barange bila na bino bokotisi mbongo boyela nde biso loka bolingi minene boyela biso nde wana mais oyo so tootala baangélika bakolo bamatière babanda kolelisa bato bakufa ndeko nanga alobi nini destiné de la gloire voilà nde biloko il faut koloba yango kasi te tozotia mwa mokie totie mwa moke oyo bandeko na biso bazoloba nga mpe nazoloba yango mashérie nate demoisere mbanda na nga sirsir totie mwa moke toyebe mwa moke totie mwa moke toyeboningi kaka kofinga baangélika makolo matière bakenda barafini bango mpe bakolo rando bango oyo bazokende bongo bino bozaka so bapesi bino likambo ya mutu bolati ondire bozalaki boyela biso nde babila na bino bilan apidération eloko te nde lobi asalaki crise amedi asalaki crise cardiaque nayebi moto abengelaki ambulance te soki bana ye so mpe bavoisin nde bakende ye na hôpital ntango bakende ye na hôpital bayesi bango boye na ye à fin on ne peut rien tellement sa santé qu'on n'en peut rien. Alors que tu peux faire un rendez-vous, il y a 2 ans passés, tu as vu ça qui est quand même malade, a négligé traitement, alors qu'on l'a dit là-bas. Boyebisa pe Karim Okon, zongisa ya Karim, tozongisa mamumuluba bonjour à toi. Tozo tia po emo Karim ora ko tamaka mususu temela mambali wala manga mususu boro ta ngona chaîne ya Karim Okon. Toyebisa Karim omoni Karim ndenga zana la famille bota kote ko tila pe ba frère ko. Omoni Karim ndenga zawana ko Karim aza ya Nzambe. Bolanda Karim te boya kodina na libulu. Omoni ba Karim wana soki napena ko na bi mama ba Karim asambela ya solo. Obi ba Karim wana ba yape ba tulem su lelo pe to lo bla su ba Karim ke. To yape ba tu pelem su pe ki lelo to lo bla su ba Karim te. Ba Karim wana ba souffrir na ba réseaux sociaux ba zemi ba sali boye. Babiso pe tozwa ba problème likola ba Karim o tala Karim na page de problème orozonga boto komaka ko pardon tala ba Karim wala baza ya Nzambe biso na minito toye kolobela liwa ya ndeko na biso Rafini Tumba mwana congolaise mwana Congo mwana moko muluba yende toye kolobela ero bino boyoka nde bandeko bazoloba ndenge ya kufeli botika bolobela Karim bolobela bo omoni na minute la nzoto eza biso makasi to comprendre eloko te mais là to vanda kala bambe to hôpital Rafini Tumba lero banosaki ye malade wana Rafini Tumba a comprendre ki vie ke nzoto oyo eza eloko pamba nazokoka lisusu même kosala bemission te akomi consacré na bakisi akomi korésoler vie ya bana na ye Talaka babi a dépassé la publication en novembre 2023 tilelo c'est que Rafini Tumba zaye ko souffrir malade wana ba ko tungise na nzoto mais wana wana biso batu musu bazo finga na ba live ne mutu musu abi ke Rafini Tumba matin na live tom musu ba matin na live a mutu te tom musu ba voir batu musu ko conforme ka si voix na ye la famille to milengela so tozo milengela te to comprendre vite to ko kufa lokwa ba soso tolala tolamuka tomona Angélika kolo matière akenda ete ya biso boyela biso bana bobanda kofinga bilan compte koti combien boyela biso ba voiture à solo po biso tofinga na biso te botuna biso bilan te
totuna nde bino bato bomona matière ya batuka babengi yo toza na matière ya mama dessinée de la gloire yo sepeli toza na matière ya po dikelekele motema ya jotoko yo sepeli semeki na ngai ya siresire yo sepeli bongo sikoyo bozo gagner combien la matière wana tozali plus de 400 personnes 500 personnes live ekiti botapote bopartage mais Racine Touma abandeki koya te. Je crois que bandeko ebele tozala bino na bagroupe ya bawhatsapp soki botali vraiment na 2023 botomona ke Racine azalaka active kokoma otieloko boye areplike asali boye mais soki oremarke mpenza depuis kaka abota depuis kaka anonsa kaka abongo wana kokosambela azalaki so active te na bagroupe nyonso tozala nango ana whatsapp azalaki vraiment active te akomaka mpenza mawa so aposte eloko ezalaka mpenza eloko moko ya nzambe mais naoki mpasi po atiki balemi te. Racine Touma ntango ayaka poto ndenge ezalaka kaka bato nyonso akende kobwaka ngunda bebe tabe nga nalobi teke eza maladi spirituelle ye moko nde na conception na ye amonaki yango eza maladi spirituelle il faut face na yango ka na prière aboye na ye kolanda traitement po anéglige epeza traitement lani te so otali na kaye de programme na ye hôpital omonake atikala oke hôpital te mpona maladi oyo bayebisaka ye tiko maladi mo lokwa ya bongo bayebisi oke ya na tendance augmente na motema et ça on tira attention et provoquer au commentaire. Donc normalement aucun hôpital, on va désespérer, on va thème. Et ça on tira attention et provoquer au commentaire. Donc normalement aucun hôpital, on va désespérer, on va tant de ça la prière. Et on va dire l'hôpital a ça qui crise. À l'hôpital, c'est déjà trop tard. Agardaki quand même l'hôpital. Moi, quand je suis allé au Fati, avant d'être à l'hôpital, je me traitement infligé. Le médecin savait qu'il s'est l'autre. Pour déjà, le bec, elle est venue à la fin. Et à beaucoup de fois, l'autre n'a pas 4 heures. Les gens attendent au dimanche. N'a pas 4 heures. Quand Christian Malanga, à l'autre opération, on a parlé de la nation. On a raté une mort à Moutine. Et à Tassi Moutine. Ça fait tout le monde qui n'a pas tout été. Ah, vous méritez? Mais, quand on est dans le corps, quand on va rater dans la famille. Et il faut le qu'il y a dans la famille. Et là, pas sur la famille. Je lui téléphone d'ailleurs. Parce qu'il ne fallait pas nous contacter. Quand on va voir ça a numéro à 2 personnes au cas où sont estimés. Quand ils attaquent à l'hôpital, nous, l'hôpital aussi, sont estimés. Numéro témoin. Mais, si je te dis, on a un numéro, pour informer que Racine Touma a fille. Et Batouana a informé que Racine a fait ça, comme numéro témoin. Bango ne va informer que Racine a fait un moment depuis 4 heures. Et le roi a fait un débat. Racine Touma n'a pas. Yango soboye poto, merci na ba fleur bandeko na moni kombo te. Sidono, merci pour la fleur. Merci ndeko. Na bote la rapé ba fleur. Bote rapé ba fleur. Bilonga kota ko finga wala tala lion lié sali lion wala kota ko finga bote habite ba babe bote era ma rapé bote la rapé ba fleur. Bote la rapé ba fleur. Merci Sidono na sipeni. Merci, mais tant on a dit plus de 400 personnes, tu comme 500 personnes, là, ils ont partagé, tu as vu, partager, ma proche, la Racine, tu m'as l'aime sous Baromona,
baromata na live et ça la quand même bien yango le toyaka na Europe bandeko na ngai to baka te ke toza ba famille te to ba toza famille te mais to tshaka même thème sur toza la ba connaissance pe eza mawa nazo tshela bino même un peu de capture ou ba message bomona nge to sali publication ya ba photo au moins congolais pena yongo moni Congo ezobonga isu te. Voilà Sylvie Mouzodi. Bonjour à toi ma chérie. Bonjour. Yango moni ba congolais tozobonga te. Ba tie photo ya Rafini Tumba. Bon que même na compte ya Sarato là, même na page là, au moins na batu ndenge bazo commenter commentaire ka ya mabe. Ba commentaire ka ya kofinga ozwi bona muninga kufi. Yo mutozo komela muninga commentaire wala yo kufa te kasoza libanga. Te Congolais za ndoki. Ki motema na bila mabe ala bokoma na ngo wana. Ya mawa. Ki motema mabe o bokoma na ngo pardon. Nayo bakutane bandala pe avec qui kopene ko mba kwa za mari. Quand va bengi va bengi si ba to sa tike kana téléphone nae. Kosa ngwa ba village waki c'est pas grave. Ba o tike kana téléphone nae, ba si numéro ba bengi banga nae. Ne ba tuni ba ne camarade à maman de potentiel tonto ba bité, to dara na tonto mon papa maman aya katobi kombo nae. Ne ton ba pesi kombo ba fait tu veux ko ba kopé nae, papa bona nae na téléphone ne ba bengi. Donc, yes, il connaît la première personne. On est tout le papa. Toka non, Sarato la zolela. Tant que tozo ba ke to milenge la, to tika barando, to tika ba problème. Toninga yo ka te fleur d'amour, bonjour à toi. Like et partager. Toka non, Sarato la zolela. Vidéo mo na mona ba tindelinga to yo kanano Soka zolo bani. Maman, du coup, il reste. Oka otomale moi pour partager mingi na ye. Rafine, tu vas nous partager na mingi na privé. Batu ba okama ngana nelate. Rafine asali na pasi. Rafine azali so azana moi problème na ya benga à chaque fois. OK. Rafine a commis ça. C'est vrai que dans les réseaux sociaux, tous on n'a pas confiance. Mais Rafine a quand même courage, voilà, on peut avoir confiance. Rafine soit dans un problème, à Bengala. Tout là, tata Salem, t'as problème, comme l'inga, na sande nino. Moi, je dis, Rafine, beta no wa kara, moni mibali baba talokute, Rafine, tika na yo. Tu vas nous partager les moi. Et à chaque fois, Rafine a maintenant eu Bisanga Kaka. Ah, Sarah, tout le monde l'a pas. La famille va tapoter. La famille va tapoter. Toi, quand on Sarato là, va tapoter. Bon tapoter nantoka Sarato là. Nasi wawa. Bonjour à toi. Bon tapoter nantoka Sarah Leli. Soda Sarah Aleli. Tolo kana payer. Ndenga zoloba. Bon to chabande ko mususu. Na esi bino botika bino rando. Eh. Elu kala bitoka ba problème. To mona koloma chère maman Angelica. Aobi misa euro, aobi misa dollar, aobi misa mbongo. Lelo azate. Tomona réseaux sociaux ndenge mema Karine likolo. Ngala obenga Karine boy na téléphone, aza même tina ma voice siko. So na bengi ka Karine, oka Karine abi mama cc. Tika la yo naza na zemi. A kokoloba te, oka voit moi so kelema, wa kokoloba te. Mais kuna peuple congolais azoko finga zo pelisa briquet. Obi briquet zo mata. Bonjour à toi Gisèle. Briquet zo mata la rofinga ndeto bota. Ozo problème. Ozo comprendre. Mais ba Karine a bela za sa makasi.
baza pena basa makasi pe mabondeli ya mama na bango bolinga te esalaka po lelo le mususu pe tenge tolobela su Karine te po azwa ya ye po na réseaux sociaux bandoki baza makasi omoni bato baba koloka wana la star bonjour omoni bandoki oyo babanda koloka oyo bakoluka bamaputa bato bilamba bato bashemise ya bato mpo bamema mpo banganga bango bafungola batiktok lelo tokoma otia bafoto na biso boye eza su te foluka moto ayibela foto ezala nango esu te foto deja ezalaka wana yango moni mpe banganga ngo pouvoir esila bango batakisi mpe pouvoir esila mpo eloko ezalaka bien oyo toyiba nde ezalaka na efficace ezalaka makasi ozo comprendre Carmel bandoki barenaka lisusu te bandoki ebele bakoma nde na réseaux sociaux omona so bayoki likambo mama sese bango ayebi no yo te me aya kobima lokola ayebi ababi kofinga soko ozalaki na zemi lokola Karine oba ozalaki na zemi lokola Rafi Tumba ozoka motema ezobaliko okebe kobota okufi kaka ye wana oya te nazala nanga koloba kaka na munoko ezalaka nango na motema te bandoki boyela so babilan nde tozosenga 2023 bokotisi combien botapote bobimisi combien bokotisi combien bosomi barange nde batresi mbelenga pro boyela biso nde babila na bino bomomona nde bandeko basi baokufa bozomona nde nzambe azolasaki pema oyo eza ya biso te tokozwa même 1 minute nde tozala na tiktok botokela biso mpa Lina Basilwa kuna 1 heure pour Jésus so bobeti kaka Lina Basilwa ser Lina Basilwa bobeti kaka Lina atiaka 1 heure pour le Jésus voilà 1 minute mais 1 heure tokobe kokenda na biso kuna tokenda na biso kuna tozwa mwa bapriere ya kafu bino bolingi te bino bolingi kaka place bazofinga oyoka grande ya Congo Kinshasa na Congo Brazza bino wana bozala makasi bitumango bobundaka mpe toyebaka te boye boowelaka likambo ya lingala ezalaka langi na biso ezalaka langa boye ya nini tiktok baninga na tiktok bakomozwa mbongo tiktok eza na bato ebele bamvwami na tiktok bana biso moto akobokola bana koleka yo moko aza te so na ndima kokatisa mai ya Turquie na bana na nga parce que namona moto otikela bana na nga te na Kinshasa vraiment bongo lelo aza te namona moto na otika charge ya bana na nga te nga nakepoto nakende koluka naleli Rafi nazalaki femme forte mwasi oyo nyonso akufaka na bana ye alalaka nzala na bana ye atambolaka na bana ye bamama oyo bazalaka na susi ya bana na bango Rafi nazo faire partie na basi oyo babundaka mpo na bana bango Rafi nazalaki obunda aza basi oyo batikaka tiki mwana na famille ye azosala vie te aza mwasi aza kovana na bana na ye azokola na bana ye libala esimbi te azwi bana na ye azotambola na bango toza na basi oyo basundolaka bana pa mibali toza na basi oyo basundolaka bana na bafamille mais Rafi nazalaki à chaque fois na bana na ye atiki bana na ye te c'est une femme atiki bana na ye te mwa mwasi toza bahumain toza parfaite te mais Rafi nazalaki mwasi oyo ayebaki valeur ya bana oyo aza kobunda mpo na bana na ye yango nazolela Rafi notiki bana no na nani mama Rafi nakoloba nanga chaque fois Sara ngasoi na ndima oleka nzela mai na kati ya mai ya Turquie na bana akozala youtubers moko ka oyo tobande mwa kopartage mingi na ye Rafi tobande opartage na ye mingi na privé bato baokamwa nga nalela te Rafi nasali na pasi Rafi nazalaki so aza na mwa problème na ye abengaka nga chaque fois Rafi nakomisanga c'est vrai que na réseaux sociaux
tozala na ba confiance te. Mais Rafi nazora quand même courage wana ya opesa ma confiance. Rafi so aza na ma problème abenganga. Tolai tata Saleme tala problème ekomeli ngai na sande nini yo. Mwana esi Rafi beta no ka kara moni mibali babata lokute Rafi ntika na yo. Tobande ko partager na moi mingi. Et à chaque fois, Rafi n'a pas ah Sarah, tout le monde a pris la bana biso hein. Muta okokola bana koleka yo moko azate hein. So na ndima kokatisa maya Turquie na bana nga parce que na mona muta otikela bana nga te na Kinshasa. Na mona moto na otika charge bana na ngate ngana ke poto na ke dikoluka na leli Rafi nazaki femme forte moi si onyoso akufaka na bana ye alala nzala na bana ye atambola na bana ye ba mama o bazaka na souci bana na bango Rafi nazo faire partie na basi o babundaka pona bana bango Rafi nazaki okunda aza basi o batika tiki mwana na famille yazo sala vite aza mwaso aza kova na bana na ye azokola na bana ye libale simbite azwi bana na ye azotambola na bango toza na basi o basundolaka bana pa mibali toza na basi o basundolaka bana na ba famille mais Rafi nazaki à chaque fois na ba god na ye. C'est une femme. Toza ba humain. Toza parfaite. Mais Rafi nazaki mwasi. Wa ebaki valeur abana. Wa zako bunda pona bana na ya mona zolela Rafi no tiki bana nona nani mama. Rafi na kolo bana chaque fois Sarah maso ina ndima ole kandela mai na kati ya mai ya Turquie na bana apoza la YouTube azima koka auto mende mo ko partager mingi na ye Rafi to partager na mingi na privé batu ba okamo ngala nelate Rafi na sali na pasi Rafi nazaki so aza na moi problème na ya benga à chaque fois Rafi na komisanga c'est vrai que na réseaux sociaux tozala na pas confiance te mais Rafi nazora quand même courage wana ya opesa ma confiance Rafi so aza na moi problème abenga tolai tata Saleme tala problème ekomeli ngai na sande nini yo mwana esi Rafi beta no ka kara moni mibali babata lokute Rafi ntika na yo tobande ko partager na moi mingi et à chaque fois Rafi na banda oyebisanga kaka Sarah tobunda pona bana biso muta okokola bana koleka yo moko azate so na ndima kokatisa maya Turquie na bana nga parce que na mona muta otikela bana nga te na Kinshasa na mona moto na otika charge bana na nga te ngana ke poto na ke dekoluka na leli Rafi nazaki femme forte mwasi onyoso akufaka na bana ye alala nzala na bana ye atambolaka na bana ye ba mama o bazaka na souci bana na bango Rafi nazo faire partie na basi o babundaka pona bana bango Rafi nazaki okunda aza basi o batikaka tiki mwana na famille yazosala vite aza mwasi aza kova na bana na ye azokola na bana ye libale simbite azwi bana na ye azotambola na bango toza na basi o basundolaka bana pa mibali toza na basi o basundolaka bana na ba famille mais Rafi nazaki à chaque fois na ba god na ye
c'est une femme. Toza ba humain. Toza parfaite. Mais Rafi nazaki mwasi. Wayebaki valeur abana. Wazako bunda pona bana na yango nazolela Rafi notiki bana nona nani mama. Rafi nakoloba nga chaque fois Sarah maso ina ndima oleka nzela mai na kati ya mai ya Turquie na bana. Akozala youtubers makoka oyo tobande moko partager mingi na ye. Rafi tobande partager na ye mingi na privé. Bato baokamwa nga nalela te. Rafi nasali na pasi. Rafi nazalaki so aza na mwa problème na ye abengaka. Voilà, torozong après, na moi toza plus de 150 personnes mais na kati live. Torozong après téléphone nanga ekomi téléchargé. Merci beaucoup. Torozong asusu après. Wana na ozala mobimba na live. Merci bande kolanga nyonso bo partageaki. Téléphone ekangani. Comme téléchargé. Eh, là, tu n'avais pas 4 faire.